biso ete exode la kisi kobima soki kobima ezalaki kokota nde ezalaki liboso tata nzambe alakaki na abala yama ete libota na ye ekokende bowumbu ya 400 ans ntango elaka ekokaki lokola nzambe akokosaka te libota ya Abraham ekendaki bowumbu na Egypte bazalaka 70 personnes bawumelaka kuna 430 ans 400 ans ezali oyo nzambe alakelaka bango kasi 30 ans ezalaki mpona préparation ya Moïse akola na molimo po ete akoka kozwa likambo wana bayaki kobima 600 000 personnes na 600 000 wana batangaki bana te na bamama batangi kaka mibali oyo bazalaki makasi ya kobunda na etumba Moïse ayaki komona na ete molongi po ete abimisa bana ya Israeli na Egypte ntango babimaki bakomaki na ngomba ya Sinai nzambe apesaki bango mibeko 10 ntango mpe bakomaki penepene ya mokili ya elaka nzambe ayebisaki Moïse apona banongi 12 po ete bakende kotala mokili ya elaka bakendaki batalaki mokili nde na bozongi na bango bayaki kopesa sango epai ya Moïse ete ya solo mokili touti ezali kitoko eloko ya koluka kuna ezali te kasi likambo ya pasi batokuti kuna bambinga minene milai baisraele babosani ete mboka oyo bango bautaki Egypte ezalaki grande puissance na ntango wana mboka moko te ekotelema liboso ya Egypte kasi nzambe kaka epai ya Moïse ya pamba moto ya pamba abimisi bango nyonso wana bayebaki yango susu te ete bango bazalaki libota oyo eponamaki babosanaki yango babangi bakanane balobi bato ya mbinga mibali minene tokoka kuta kobunda na bango te Moïse alingaka biso te alingi nde aya nde kosilisa biso awa Yerusalemi kobondela azalaki nyonso toso kokei epai na ye ngolo mobisambo nyonso toso kokei epai na ye ngolo mobisambo atikeli biso libondeli na boyei ya nkolo Yesu oyo akala asala kaka makambo mibale abikisaka mpe ateyaka kasi ye ntango aye lokola ayaki mpo ete akokisa maye oyo atikalaki kosala te abakisi na botongi Yerusalemi lelo oyo tikambe ekoma boye mona na boye papa mfumu ya mbanza mpo ete ye moto asinaki mokanda ya liboso ya reconnaissance ya lingomba na biso elingi koloba ete aponamaki epai ya tata nzambe mpo ozala moponami il faut tosa ndenge touti koyoka na nzembo kuna tozali na mokili kasi biso tozali bamokili te makambo oyo esalaka mokili biso tokoki kotala yango te totosa oyo nzambe na biso apesaki biso oyo nzambe na biso azali kopesa biso papa Simon Kimbangu Kiangani atiki te alandi bobele ligne wana oyo atata na ye ete totonga Yerusalemi soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te lelo mise yango oyo ngai na yo kimbangiste ngai na yo moto mwindo ngai na yo mwana jejeki ndoyi gaki ainsi de suite contribution na biso mpona mise ezali nini eza kaka oye otali esili nano te eza nano to oye mpenza kobonzela nzambe na yo libonza po ete mise ekoka kosila toyebi mingi na bamise ezalaka meme na bapays étranger mise eza esika moko oyo babatelaka meme Moïse po andima ya solo mpenza ete azalaki mowumbu na kati ya Israel bakotaki na mise balakisi ye panie oyo balingelaka ye epai ya mama na ye ntango akendaki kobwaka ye na mai na kitenzi ya elamba wana ezali elamba ya bawumbu ntango amoni yango nde esika ndimaki ya solo mpenza ete ngai nazali mowumbu esalaki etrouble akimaki toyebi oyo elekaki lelo oyo ngai na yo papa Simon Kimbangu alobi abetisi ete ete tosilisa mise totonga Yerusalemi ezali na ntina ezali na pamba te ntango tozali komata na esengo nyonso na kokumisa Yawe tobosana te ete botongi mpe ezali tokotongaka po ete papa asili kotikela biso yango tokokisa elaka na ye tokoka kotosa yango po ete tokoka kosepela nde mama ya likambo tokokende nango na mibeko ete
to signé ata pasi yango ya ndenge nini biso tozala kaka elongo na papa Simon Kimbangu kiangani molimo mosantu ndenge ba musicien bakolobaka yango ete pour papa nous mourons ngai na yo est-ce que soba la question kaka mbeli owangani surtout ba yebiso kalika moka mabe o wangani nzambe na yo kasi tika ete tokoka kozala pour papa nous mourons pona mibeko nous mourons pona makambo nyonso etali Yerusalemi tokokufa na yango elongo pote yango na ndezali lobiko na biso toleki na mokanda na biso oto kotanga ya misato ya Yohane ya solo Yohane azalaki moyuda penza ye na ndeko na ye Yakobo bango mibale bazalaki baye kolia nkolo Yesu bana ya Zebedai pe mama Salom oyo azalaki ndeko ya mama Maria oyo abota nkolo Yesu Yohane akomaki mikanda mitano emoniseli ya Yohane akomaki yango ntango azalaki na esanga ya Patamos kuna na boloko sango malamu ya Yohane wana nde akomaki yango ntango azalaki na Efeso mikanda misato ane etikali Yohane ya liboso ya mibale pe ya misato wana akomaki yango na bonunu na ye esi akomaki mikanda wana mpona nini mpona kolakisa monene ya tata Nzambe parmi oyo bakoma vi to bomoi ya nkolo Yesu Yohane mpe azali na kati bazali Mark, Matai, Luka pe Yohane bango 4 nde moto balobela bomoi ya nkolo Yesu na esika oyo Yohane alakisi biso ete nkolo Yesu ayaki na mokili soki totali na bachapitre mosusu tokotanga nkolo Yesu ayaki abotami avandi na mokili asali makambo nyonso oyo ye asalaki ntango akomaki na 33 ans ndenge bayokanaki na tata na ye te elaka na ye si la place wana Nzambe ndenge abongisaki makambo na ye nkolo Yesu batiaki ye na ekuluzu akotaki nkolo Yesu batiaka ye na ekuluzu ezalaki na 9h batiaki ye na ekuluzu ntango bakomaki na ngonga ya 12h molili ekotaki na Yerusalemi donc moninga akomona kuta ta moninga na ye te ti na ngonga ya 15h nde nkolo Yesu atikaki biso avant 15h ebeta nkolo Yesu amoni ye te ya solo mai tolakanaki na tata na ngai elingi ekokisama asengi mai ya komela kasi mpona kosemoke na ye ete ye amibengi mokonzi ye amibengi roi de Juda ye amibengi boye kasi mai azosenga yango epai na biso bazwaki vino batiaki yango na linyuka bapakolaki yango na linyuka batiaki yango na nzete bamatiseli nkolo Yesu mpo amela ye pe ya bato aboyaki na ye te andimaki amelaki apres komela nkolo Yesu akataki motema tata mama bayuda nkolo Yesu ayaki mpona kobikisa bango ndenge poso moyindo ezalaki rejete kasi nkolo Yesu andimaki ete tika nakende ngai nakende kobikisa loposo wana nkolo Yesu ayaki kasi bayuda bandimelaki ye te ndenge tosili koloba yango akufaki mpona bango kufa na ye ezalaki pasi kasi mpona bisengo na biso yango wana bakolobaka ete moyuda soki andimeli nkolo Yesu te akobika te po ete ayaki po ete abikisa bango kasi bango bandimelaki ye te lelo ekomeli ngai na yo kimbangiste papa dialungana avant abima awa na nkamba le 16 ezalaka jeudi le 16 août 2001 abengi bana na ye papa Simon Kimbangu kiangani mpe azalaki wana pe papa Fuma Mbanza ayebisi bango ete bilanga botika na bangulube te ngai ata na kokufa kasi na kokufela na hôpital te na kokufela pe na ndaku te mpona yebi te moto nini oyo ye akoki komiyeba ete akokufela na hôpital te akokufela pe na ndaku te papa Fuma Mbanza alobaki yango basalaki oyo ye asengaki
papa Simon Kimbangu atindaki ete bakende na ye na Kinshasa andimaki bazalaki papa Mbenza pepe papa Solo bazwaki papa Mbanza Tiri na bato mosusu ba oyo bazalaki wana bakendaki tangu bakomi na Kiemba papa Mbenza moni ya Solo penza ete papa etaye ko mosusu ya malamu te ndenge tokoyoka bakoloba ita komaki na tension 00 kasi mutu ya tension 00 azoloba azopesa pe ba instruction na ye papa Mbenza tunaki ye papa napesa yo mai andimaki tango asisaki komela mai papa Simon Kimbangu papa Mbanza plutôt akabolaki nzoto pe molimo na Kiemba kolo Yesu ya bayuda tango atikaki biso akufelaki pe na ndaku te akufelaki pe na hôpital te na mwa ngomba moko oyo babengi Golgotha na mwa isobe papa Mbanza pe lolenge moko mutu ya modèle wana est-ce que na mokili oyo azali te bobele ye soki ezali bobele ye c'est que yende kolo Yesu Mesia oyo alobaki ete nakoya lisusu po ete nakoka kokokisa bilaka na ngai na age ya 33 ans kuna na bayuda akufaki awa na age ya 33 ans papa Mbanza kolo Yesu Mesia azwaki batisimo pona nini po ete akoka kokontinue mosala na ye kasi akokaki kokokisa yango te kino akoma ndenge Esaïe 53 eloba ete bokokata komona elongi na ye te kitoko te na komona bakoseka ye bakobwakela ye soyi po ete akokoma lolenge moko okokuta ata kosepela na ye te ntango mpe akomaki na age wana amimonisaki ete ye azali nkolo Yesu na 2001 nde papa Mbanza atikaki biso likambo wana ngai na yo tozali kozula yango ndenge nini likambo wana epesameli na ngai na yo ndoyi oyo abengami ete mama Mwilu papa Simon Kimbangu papa Kisolokele papa Dialungana papa Diangenda Kuntima tozali kozula likambo wana ndenge nini ezali kaka esengo bapesi biso date toye tosepeli ete papa Mbanza atikaka biso to likambo ezali wana ngai na yo mwana Jejeki ngai na yo mwanganisa symphonie to groupe mosusu oyo etikali toye po tokoka kokokisa bilaka ya tata Nzambe oyo apesaki biso na bilaka wana botongi Yerusalemi elaka ya liboso po ete papa Mbanza avakenda alobaki ete botika bilanga na bangulube te ngulube ezali nani ngulube ezali mobebisi mutu oyo azali kobebisa mutu oyo azali koluka kotia likambo ya mabe esika likambo ya Nzambe ezali na yango bato ya modèle wana tokoyeba bango na bizaleli na bango soko oyebi olakisa pe boye te papa Mbanza boyaki likambo oyo alobaki ete totonga nkamba Yerusalemi po te mabota nyonso ekoya kosanganela awa mabota nyonso kosuka na kaka ezali nkamba ya Yerusalemi kolo Yesu ayebisaka yango papa Simon Kimbangu ete kamba ekomi Yerusalemi ya sika oyo Yohane amonaka na esanga ya Patmos temple yango esili kotonga papa azali koloba mikolo oyo ete temple oyo nde yango wana pe Yohane amonaka soki Yohane amonaka temple ezali ndako oyo tosili kotonga temple ya mibale ezali ngai na yo po ete banzoto na biso ezali tempelo ya tata Nzambe ndenge ni toko entretenaka yango kuna na Hébreu soki totali na Hébreu 9:28 Paulo azali koyebisa biso ete kolo Yesu ya liboso ayaka po ete alongola masumu na biso apurifie biso kasi oyo ya tour oyo ayeli purification te ye akoya pona kokokisa bilaka oyo bayokanaka ye na tata na ye ete nkamba ezali Yerusalemi ya sika lokola ezali Yerusalemi ya sika ekoki kozala ndenge nini
totonga nkamba tata mama mise wana tozali komona ngo kaka bongo kasi lelo soki mise esili oyo papa azali kobombela biso ye moko ayebi tomibongisa keso na biso mutuna oyo tokoki kokende na ngo na mokolo mwa lelo ete biso bandimi biso bana jejeki biso mwanganisa to bandoi to tout consort ndenge nini tozali koyela na nkamba ndenge nini toyeli po tokoka kopesa papa Simon Kimbangu maboko awa tokoloba mbongo ezali te kasi na nzela olingi komona kwanga te osombi lilala eleka yo te fufuku tokoloba te kasi papa awa azali kobelala ye te topesa ye maboko po ete botongi Yerusalemi esila papa mama datikali kopesa elaka ete soki totongi na biso Yerusalemi te pasi na biso ekosila te donc mpo na pasi na biso esila totonga Yerusalemi ya sika oyo Yohani amonaka na esanga na Patamos yango nde ekolongisa biso nde esika alobiko na biso ezali mama ya likambo tokokende nango na matei na biso oyo lelo tozali na nyongo monene biso bakimbangiste biso bana jejeki biso bandoi biso mwanganisa symphonie nyongo na biso zali ya monene pona mokumba oyo papa mfuma mbanda sili kopesa biso ete totonga Yerusalemi ya sika nyongo wana soko kei kanisaka yango esiko ozali kokende esiko ozali kotekela esiko ozali kovanda kanisaka ete tozali na nyongo monene pona botongi Yerusalemi na elaka oyo papa mfuma mbanza apesaki biso tosukisi na biso bongo mwandambo oyo nzambe asili kopesa biso tosalela mokolo ya suka tokoka kozwila yango litomba na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosani tokosengelaka manso amen totelema tobondela au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mfumu Yesu wautwamvonga menga mandi ikabungula. Mfumu Yesu wautwamvonga menga mandi ikabungula. Muna menga mandi mandalo ima na twasumbilwa. Muna menga mandi mandalo ima na twasumbilwa.